Nayebisi bino mabe place ebandelaki. Mingi baloka eh ngai nde famille nga mabe, nga famille nga bandoki, nga boye. Yo kanisi ba mabe ebanda na famille. Maintenant 20 000 et ange wana après savoir kosumuka kokota na basi, Nzambe asilikili bango. Maintenant ntango Nzambe asilikili ba ange wana, Nzambe aremplace susu protection susu ba ange mosusu wana bakomi neti alekare. Nzambe atiaki bango, mais baza kaka kati na molili. Balombo ndenge Nzambe asiliki biso bato mpe aye biso mpe tosala kuna baoyo bauti epa Satan, bakani bato 20 000 ange baza koprotéger bato, bakani susu moto. Est-ce mokili oza na kimia? Est-ce mokili oza na kimia? Place batindaki lote fo kosambela mpe esengela mokili yango. Yesu alobi mokili ezalaki ya biso te. Soki ezalaki ya biso, mokili eyoka biso. Eyoka biso te po mo ezala biso bite. Esengeli osambela. Mais ta baange oyo, 20 000 ange, bango nde bazwa na kindoki, bazwi bamakasa, bakomi kolakisa bana ndenge ya kotala likolo. Ntango bazwa, omona soki kiti na kati libulu, batiki libulu, omona kita na kati libulu, okomona baétoile. Mais ntango okolakisa bango ndenge ya kokenda likolo ezali, nde makambo mosika ezali, bakotuna okokombola ndenge nini. Bakokoyebisa bato ndenge okobima nzoto. Kindoki, baange nde baesprit bayebisaki, bayaki na makambo. Kindoki ezalaki Satan te, ezalaki baange na ye baye koyekosa bato kindoki. Aza kati ya livre kozwa kombo ya baange, banda nani oza na courage ya kodécouvrir baange wana awa. Maintenant, ange oyo azwi mosala, ange sur 20 000 ange azalaki mission na motu. 20 000 ange, chaque ange azalaki na mission ya motu. Ngai nini nakotisa na motu, ngai nini nakotisa na motu, ngai nini nakotisa motu. Maintenant, oyo azwaki makambo koyebisa bato ndenge kobima, oyo azusu makambo ndenge ya koyebisa mokolo, banda koyebisa mokolo ya misa, moto aza komoko kati mosapi, azokolia eloko liboso ebandaki mpoma ya kolia motu, ndenge nini fo kokoma, ndenge nini fo kolia motu, ndenge nini fo kosala. Baange babandaki mission wana. Maintenant, ntango mabe ekomi na baange, na baange omonaka partout baesprit okende jusque na bango. Nzambe ntango amonaki baesprit mosusu ekoki koenregistre te liboso, eza baesprit Nzambe akangaki yango na bangomba. Bangomba omona yango, bato mosusu baza vision, bamonaka bangomba, bamonaka batirene. Baesprit mosusu bakasi, Nzambe akanga yango na se ya mai. Soki vivre sur place, bato bazali moyen, bato bakoka kovivre susu mpona Nzambe azwaki décision akoboma mokili ata suka, akobongisa biloko ata suka. Omoni biloko nyonso, Nzambe agarda babiloko wana, Nzambe agarda babiloko nyonso wana. Alors, ange nini aye na miso wana? Mama pale okotaka, oyebi okotaka te. Azazuel, ange. Azali mesala, ange misala ezalaki. Ange Msansane, il a appris aux gens comment fabriquer le couteau, les machettes, les bracelets. Ange Azazuel, ye nde azofabriquer ndenge koboma moto, ndenge fo tofabriquer libende po tobanda kobomela bato, baarme. Donc te ange ozwa miso wana kodetruire moto nani? Ange Azazuel, ok. Ange Amazarak, il a appris aux gens à la pratique de formules magiques pour augmenter la puissance Ange maléfique. Armaza, nani? Ange nini? Amazarak. Amazarak, ye nde aza na mission ya koyebisa bato masisi, ok. Ange Barkayan, il a donné aux gens la capacité d'observer et de comprendre la constellation des étoiles. Des étoiles. Donc oyebisa bato baétoile ndenge ezali, ndenge puissance baange. Omoni bato mosusu basambelaka baétoile, moto oyebisaki makambo na ange oyo, ok. Ange Akibeel, il a laissé na bato batatouage. Batatouage omona yo mpenza na tatouage atiaka ndemo. Ange obimba ayaki na mission nyonso eza lelo, ezalaki na commencement, likambo sika eza te. Bible alobi na se ya ntango likambo sika nyonso wana ke ezalaki. Toke. Ange Tamwe. Ye alakisa na bato ba planète. Ange Tamwe ye nde alakisa bato ba planète. Mais ndenge nde alakisi na bango yango eza na livre oyo ya kotanga. Ke Ange Asarad. Ye alakisa bato ba kotala lune, basanza. Basanza ye moto liboso akumbaki moto na sanza ndenge okoma na sanza. Ye nde ti bamerika bakendeka ange babandaki balisoni. Ok? Ange Azazuel. Ye alakisa bato koyeba mabe mpe makambo ezoleka na royaume de ciel. Ange Azazuel ye azoyebisa bato makambo ntango ozali na kisasa. Mona makambo ezala makambo mabe oyo ezalaki na ndako na yo, ngai nazalaki te azobeta ye, ngai nazalaki likolo ta ndenge ezalaki, ta ndenge ezalaki. Ye nde azoconvaincre bato bakota me babouleverse bango idée ya royaume du ciel elongola mitu mpe na royaume du ciel mpe mabe mpe ezali. Ok? Ange Samiaza ye alakisa na bato kindoki. Ange Samiaza ye nde ye na makambo kindoki, ndenge kokuma, ndenge kolia mutu, ndenge kokotisa esprit moto kati na mutu, ndenge kobenga kindoki. Ange Samiaza abandi tokani Nzambe azalisa ebele. Prochainement tokona bino ndambu ndambu ngonga Nzambe ekoki. Nzambe azodevoile nyonso eboma moto esengeli ye makambo nazotanga na Bible, na Bible makambo nga Nzambe apesi yango ongonga. Nzambe akodevoile bamakambo toyeba auta wapi, akenda wapi, mutu nini esalama kati na mutu. Tozokana na se ya ntango likambo sika nyonso ezalaki yango. Ntango ozala kati ya ndako, sokota bana, sambela, senga, sambela po tokozala ndoki tozali te. Me monguna asali nini? Akoteka te. Moto akongo kosenga pesa mama so tokotela mort spirituel kufa mosomona ndako sile mwana moke kasisi bino bosomona nakona bango mwana moke boye esilisi bino nyonso. Mais soki mabondeli ezali, mabondeli eke découvrir oyo ebongo na kati ya bana, mabondeli kosilisa nguya oso na kati ya bana. Mona me mwana asali misala ya mabe, akolongaka te soki bamabondeli ye. Première étape, deuxième étape.